Bonjour la famille, bonjour tout le monde. Je crois fermement que tout va bien chez vous. J'espère qu'il y a la paix, il y a la tranquillité, il y a l'harmonie dans vos foyers. Vraiment, je suis ravie de venir une fois de plus dans vos maisons, de venir une fois de plus avec des idées. Oyo ekoki kosunga bino, oyo ekoki kosala bino bien na vie quotidienne, oyo ekoki kopermettre bino bo avancer, bo évoluer, puis boyekola eloko moko ya sika. Vraiment, lelo naye na thème na ngai oyo na préparé mpona bino ezali les changements qu'il vous faut. Pourquoi les changements qu'il vous faut? Parce que eza na makambo mosusu oyo tosalaka bana tobanda kosala tozwaka ba résultat oyo tolingaka te, tozwaka ba résultat oyo tosatandaki te, tomonaka kaka ndeti bato mosusu kaka nde baresistaka kaka na domaine wana eke yo ata osali yango esimbaka te. Yango lelo naye na baide mosusu naye na changement yango mpona permettre yo ocomprendre ndenge nini okoki kose comporter, ndenge nini okoki kosala de façon ke okoma koobtenir baresultat oyo olingaka, okoma koobtenir baréponse oyo olingaka, okoma koobtenir biloko oyo olukaka ozwaka te. À un certain moment, il faut moi changement eya po permettre yo makambo bouger et permettre yo makambo efungwama. Donc ezali nga mama na ngai, votre sœur, votre mère et votre tante. Naye une fois de plus ndenge nalobi na thème na biso ya lelo, soki nakoki kodéfinir changement, nakodéfinir yango comme le fait de changer. Et le fait de changer, c'est tout simplement passer d'un état à un autre. Donc, il y a un changement. Et non, pour le changement, c'est quoi un modification. Tu vois? Et ce qui n'a pas définir changement, les sous-sous, na terme sous-sous, n'a pas le changement, ils appellent la mutation, la transformation, variation, innovation, bouleversement. Tu vois, nyonso wana ezolakisa kaka changement. Soki na kokota vraiment na vif ya sujet na biso, na koloba ete omoni biso bato toza na tendance ya ko se détourner be ya kobima na makambo oyo tozala biso tosala. Ozobongisa mo eloko, ozosala mo projet, ozosala mo eloko moko boye, mais oza penza à fond na eloko yango te. Ozali penza na kati ya eloko yango te. Na ngalo bani par là. Non, c'est un exemple simple. Tant que vous avez un projet moko boye, osala eloko moko boye. O bana osala faire. Wana beso bana osala faire. Tant que vous avez besoin de ça faire, vous allez concentrer va faire le lingo sala. Va faire le lingo sala, faut ça a beaucoup plus na intérêt na yo. Et ça a beaucoup plus plan na yo, projet na yo, eloko yo lingi, eloko zo sala pona évolution na yo, eloko zo sala pona élévation na yo. Mais tant que yo ngoma ça va faire, ozo mona va faire pona yo te, mais comment ça va faire non par rapport à regard ya bato. Donc là comme homme d'affaires, pour mokile mona ke posa homme d'affaires. Olingo ça va faire pour être comment respecter yo. Olingo ça va faire pour être comment kozona niveau moko boye. Yeba de oza déjà ko bima na projet na yo. Je crois qu'on se fait comprendre. Vous êtes déjà à l'écart, il y a projet na yo. Pourquoi? Parce que tout ça, les locaux, pensa pour na yo mokoté. Et ça, déjà, un petit souci. Et ça, souci moko grave parce que, au bandit, et loko na yo, na mauvais pied. Et ça, le quoi, mauvais départ. Soko lingo sa makambu na yo bien. Osa makambu na yo et simba. Osa makambu na yo et avancé. Banda ko changer méthode wana. Revoir méthode wana. Zwa temps, ya ko vanda, ya ko réfléchir en fonction na yo. Le baki na osala projet na nga oyo, pour permettre nga na s'en sortir de ba difficulté financière na zana yango, pour permettre nga na meka kosunga bana na ngai ba kola bien, na ça va faire pour permettre nga na mona na mbongo na meka soutenir mobali na ngai, na ça va faire pour na mona na mbongo na permettre nga na aider famille na ngai. Tu vois, là maintenant, on a la affaire pour na intérêt moko général. On ça va faire pour permettre batuba profiter na yango. Au monde que comme il y a deux sens différents.
par rapport au sap mokili mona yo, mokili endima yo, mokili pesa oba fleur. Eza sens ya mabe. Sala effort au changer ndenge ya kota la vie. Ko sala sous projet na yo en fonction ya mutute. So ngo sala projet sala yango en fonction na yo na ba objectif na yo ozali ko suivre. Et eloko mi baye na koyebisa yo. Vous savez, soko lingi o évoluer bien par rapport à eloko zo sala. Yaya détourner attention na yo et pas na yo. Détourner attention na yo et pas na yo. Ko détourner attention na yo pas na yo, na bani par là. Oyebi, na kumisa nzambe parce que loi de la croyance, dans le bango toujours, ça marche pour tout le monde. Si on croit ne l'oko sala, peu importe aux chrétiens, peu importe aux musulmans, peu importe aux païens, si on croit ne l'oko sala et sima. Donc, ko détourner attention na yo ezali ko attention na yo ezala figé, ezala plus na eloko yo sala. Na sens nini? Na sens yete zala à fond, zala dedans. Vraiment, bosana ba onde nyostu oyo eza autour na yo. Tango zo sala eloko, tango telemisi projet, tango telemisi plan, zala na kati na yango à fond. Zala na kati na yango à fond. Kozala kati na yango à fond elakisi ke mi bosana. Mi bosana. Qu'est-ce que je vais dire par là? Comme mi bosana ezali lokola ko bima na 5 sens. Na sens que tango nga naza na projet na ngai, na bongisi yango na lambi yango. Naza concentré na projet wana. Tant naza concentré na projet wana, nayebi ke na kosala ba sacrifice, nayebi ke na ko travailler dur, nayebi ke na ko se battre makasi, mais biloko nyonso wana na tiango na arrière plan. Na mutu na ngai, na vision na ngai, eloko na omona eza résultat. Nazomona plus ba résultat. Yaya, changer façon na kota la vie. Plus ozomona ke na osala eloko omona ka ba négativité, omona otiaka ba doute, otiaka ba kal. Yaya longola suku biloko nyonso wana tia positivité, za na vision moko figé ne loko ozolinga osala. Za déjà ba résultat na mutu na yo. Mona déjà solution ye loko yango. Na kopesa exemple moko simple, omoni ngai na kote na ngai, soki na osala eloko, soki eloko mona besoin na sala, na kota à fond eloko wana. Na opio exemple mibale misato. Par exemple, soki na osala formation, omona ke ba vidéo nyonso wana utala et otourne autour à formation na osala. Bato bayebi nga bayebi. Soki na so préparer par exemple fête. Thème à fête na ngai et ça par exemple anniversaire, bien 50e anniversaire. Ba vidéo nyonso na otala et otourne autour à 50e anniversaire. Soki na zo linga na somba eloko par exemple na somba voiture, na besoin na somba ndaku, na besoin na somba elamba. Na temps wana on a osala projet wana. Attention na nga nyonso koza tourner les loko na osala. Donc na kotala so na osomba neti ndako na oza kaka plonger na ba image ndako na lotala kaka banda. So na voyager na OK Congo. Ba bilo so otala bo tourner autour ya Congo. Il faut que mutu na ngai na za déjà ko kota na eloko wana na za betu na sala. Faut na za déjà à fond na eloko wana. Donc so ko lingo so ba résultat positif na vie na yo. Yaya attention na yo. Longola yango epa ya batu. Des fois, même na yo moko boye, musu biba kapena nzoto na na projet na o. So ba bima nzoto na nga bali par là. Oyebi na vie na biso toza na intelligence, donc toza na cerveau, toza na ba sentiment dans le cœur, et puis toza na conscience. Et so ça besoin c'est loko penza esimba et marcher, oso ba résultat de bimaka. Ba résultat ndenge yo lingelaka et ça mapenza na ba marche na ba norme ndenge yo lingelaka à un certain moment faut que bosse na cerveau na yo. Pourquoi on peut bosser na cerveau na yo? Parce que tant aux a projet aux sala sans réfléchir en fonction il y a temps na ba circonstances au monde aime so comme a perdu dans sens nini au monde a quelqu'un no sala ina za tenter penza na tenter no réussir à voter. Pour moi, dans la circonstance, on a traversé encore pour réussir à monter. Voilà ce que ça cerveau, nous devons passer par image, wana. Si vous avez besoin de réussir, mon bimara la cerveau, na yo, kende au-delà cerveau. Mon est au-delà cerveau, et sa conscience.
Donc, dépasser le cerveau. Vous comprenez? Pour le cerveau, ils ont la C, conscience, c'est l'équipe cerveau dans ma casse. Il y a au-delà du cerveau, qu'il y a la conscience. Vous comprenez? Qu'il y a la conscience. Pour ta conscience, vous avez une notion à tenter, vous avez une notion il y a 5 sens. Vous avez touché la mise sur la zolo. Vous avez ok, au-delà. Il y a un croyant ou un chrétien, tu mets dans la loi de la croyance. Donc, vous croire au-delà, il y a connaissance, paix, il y a croyance. Tu vois ce que je veux dire? Donc, ok, au-delà, il y a connaissance, paix, il y a croyance. Donc, on l'équipe cerveau. Ok, l'école est cerveau, ok, la conscience. Il y a désormais, sur notre camp, M. Soussou, Bossana 5 sens. Bossana 5 sens, on les a secrets depuis l'âge de 12 ans. Depuis la première cours fondamentale, la loi de la croyance, je fonctionne comme ça, je travaille comme ça. Si on a ligné le kolangai, na lekaka 5 sens. Je veux au-delà de 5 sens. Parce que il faut comprendre les croyances et la kisiki. Oso croire ne loko moko oyo no monité, mais oso mona déjà ba résultat est positif. Donc moi ba résultat, oso palper déjà ba résultat ta mutu na yo. Donc ngaso na absence le loko nangai na kota na kati na na lekaka connaissance. Donc na lekaka cerveau na nga, na au-delà cerveau na ta conscience na nga. Et si on a comme la conscience, l'ex cerveau na nga est au dicté ga souté. Cerveau na nga ko dicté ga souté, c'est vrai ko yebisa nga souté ke ndo ozana osana tenter kutu ba circonstance za réunité, kutu ba moyen pe za réunité, mbongo osana ngo de kokate. Non. Na leki sikoyo cerveau. Na ke au-delà ya cerveau. Dans ta conscience na ngai ba doute ezate. So quand tu fais ta conscience na yo, obimi na 5 sens. Kuna doute ezate, kuna eza plus osa plonger dans ma résultat aux en besoin. C'est la raison pour laquelle nous conseillons de temps en temps, zora temps, il y a qu'on méditer et l'autre en besoin. Parce que méditation, si on a défini, ils allaient qu'on se familiariser de l'autre en besoin ça. Il y a un moment soit besoin à ça et l'autre, on doit attendre qu'on méditer, on doit attendre qu'on compte la position là, on doit attendre qu'on comprendre, on doit attendre qu'on se familiariser là. Donc na yo ne lo kombo comme moko, bo ça la symbiose. So comme je na niveau wana, il y a état d'esprit wana. O comme na niveau ya réflexion wana. O lingo ni atozo résultat. Parce que na tamo bona vie na yo, il faut ça l'effort o mo comprendre vie. O mo comprendre makambo, o changer vision na yo. Par exemple, si on écoute na likambo, écoute na choc, mo lo mo déranger yo. Ya comme tu as toujours la position de la victime. Parce qu'on tient la position de la victime, au moment où l'on est lié, ils ont battu basali yango. Ils ont mutu empêché de évoluer, mutu empêché d'avancer, mutu calme la vie na yo. Ce qui est là qu'on a au latiango trop na mutu na yo, il va que évolution na yo bloqué, élévation na yo comme bloqué. Yaya komitiaka na mulongo ya ba victime te. Nakata mutu na yo lelo nazo fongolela opona ba toujours mutu lelo na fongolela nakata mutu na yo yaya zwa temps ya kolongola biloko nyonso wana oyo ko empêcher ba solution ezoba na makambo ezosala longola ke mutu ndazo ko empêcher yo zwa place ya responsable comment responsable ya vie na yo comment pilote ya vie na yo comment créateur ya vie na yo comment formateur ya vie na yo yaya comme peintre ya vie na yo yaya zwa biki na fait banda ko peindre vie na yo okomona ko ba résultat voulu pomoni tango yo vandi ozo calculer que loko na nga ozo marché ça par rapport ya mutu asala kinga boye ya ozo komizongi ça na passé ozo komizongi ça na passé et je vais te dire une chose, le passé ne me dérange pas hein. J'aime vraiment mon passé. J'aime tout ce que j'ai fait dans mon passé, tout ce qui est bien, tout ce qui n'est pas bien, ben erreur nanga iba zoba nanga ba délire nanga tout ce que je fais dans mon passé la lingango. Il y a forger moi sur nazalelo. Mais je vais te dire une chose, oko vivre na passé té. Ya oko vivre vie na mo bimba tourner na passé té. Pour mon chose tourner na passé, oso déranger présent. Je ne pense pas que passé ça a besoin na yo. Na vie na yo, partir vie na yo, ils ont besoin na yo. Eza futur.
fiti na yo eza na besoin présent na yo. Mais présent na yo eza na besoin passer na yo te. Parce que passer na yo eza déjà c'est le cas, tu ne peux rien changer na kata passer na yo. Ce qui fait à chaque fois oza collé, oza serré, oza toujours côté la vie na yo lelo par rapport à passé. Il y a un souci. Okoki jamais obtenir biloko yo linga. On se comprend dans le cas d'un changement. Nous sommes fondés là, les lots, parce que dans le bateau, je non, faut que nous sommes fait les canaux, tous les panneaux fondés là. Nous sommes fondés pour comprendre, pour avoir horizon, nous sommes, nous allons ça pour travailler nous na yo. Yaya, ce qu'on lingi ou évoluer bien, au lingi ou avancer dans la ça là. Yaya, changer même méthode de vie na yo. Tant on l'a mukana tango au bandana nini. On a déjà na routine moko oyo so sala déjà. Vu na yo comme dans la routine moko boyo so sala. Et là, si on a mouki na tango, au kiti, au bois qui mis sur la téléphone, sur la air nini, au kiti na mbetu, au meli café, au koti na douche, au sokoli, au vandi, au nota la journal, au biobimi, au train de rozoraka, au vandi ka place, au vandi na train, au bio démarrer voiture, au même route, au zorapona, au kemusala, aussi ici, na moussa posera la même comportement, ça là, tous les jours, tous les jours, tous les jours. Et comportement, ça là, tous les jours, aux aura, résultat, au yo sera depuis avant. Parce que ça routine donc ça ba action uza ko poser et ça rythme uza poser et on peut savoir réponse ka ndenge ezala tous les jours mais si on a besoin au sala likamususu au-delà ya ndenge uzala il faut changer même ndenge na yo pour se comporter il faut conscience na yo et comment ko diriger cerveau na yo et ko diriger conscience na yo parce que conscience est plus fort que cerveau vous comprenez. Conscience, ils a plus élevé, ils a plus fort que cerveau. Sur mon travail plus la conscience, mon travail plus vraiment au-delà, il y a cerveau. Au moment que il me doit discipliner vie na yo. Et après tout ça, on a tendance à mêler café tes journées à malamuté. Mais on a café qu'on imposé raté. Non, on va mais la café c'est moi qui décide. Café qu'on décide à la place na raté là, on va te poigner pour la café non. Non, ça m'a remis la lingue, ça n'a rien à voir. Donc, donc, sur un salaire rituel, journalier, on s'en sortir, non. Donc, on a montré la tonne avec les lots, on a dans le sandal, on a dans lamba. Donc, nous sommes pas sa sens, na vie, na lingue. Et ça, très important pour l'élévation, et ça, très, très important pour l'évolution, Zoa contrôle, ya vie, Koti kaka, makambo nyonso zoye lao kaka na maboko ya bato te kozala mutu te ke oyo oza toujours na cadre toujours na vie na yo oza toujours mutu ya libalaka mpona kokondane bato ke soki eloko boye ezoyelanga te eza mpo foti na ye soki vie na ngai ezomarche te eza mpo ye moto asalanga boye ezalokoa neti ozosibir vie quoi ozosibir entourage na yo ya changer vision wana changer ya kosala kosibisa sous vite banda ko vivre vie na yo banda ko traverser vie na banda ko planifier ya zwa pinceau zwa peinture peindre vie na yo na couleur oyo lingi peindre vie na yo na image oyo lingi peindre vie na yo na ba moyen oyo lingi na ta mutu na yo soko planifier eloko oleki 5 sens oleki cerveau na yo obono travailler na subconscient na conscience na yo obani ko établir babiloko oyo za nango besoin au-delà 5 sens pour obtenir yango na nzoto boye on se comprendre pour les ana ceux qui subconscient comme ko diriger cerveau na yo comme ko yeb cerveau ko buyo sala cerveau a osala tenter parce que subconscient na yo a se dominer et puis sur lingi au travailler bien comment on travailler conscience na yo travailler na cœur comment on travailler na cœur parce que mon thème et après ça va sentiment et on permet de ce que mon thème na yo ce qui mon thème na c'est élevé na niveau conscience au monde a été mon thème na auto réguler cerveau na yo au monde que cerveau na comment fonctionner selon ma plan na yo selon volonté na yo selon ndenge yo o établir yo mona aime sport ebele mona bazo baki yo ko tubablo to sala esimba na ngo oui et ça obligé aussi mba pesa na choix te pour ceux qui na sala eloko na kendaka au-delà eloko wana tu vois ce que je veux dire ceux qui na besoin de sala likambu na ngai na zwaka temps na koti eloko wana na koti pa na kati eloko wana na ko comprendre yango et puis na bimi na 5 sens nga na bima na 5 sens donc na mota eloko wana au-delà ya connaissance pe ya croyance na nga na bi ke eloko na sala yango et tant on a bien on sala on a lingi maboko te je me mets au travail mais na mutu na ngai
Et ça m'a pas pour changer vision en gars, sur la établissement qui ont déjà. Parce que, nasi na travail en moi taibele, donc, et ça processus oyo, et zunga tamulaï. Pour la combat, tilelo. Donc, ce qu'on a besoin de l'eau, on a 8 ans, on a travaillé, je me bats pour l'avoir. Et je ne laisse pas l'espace à mon cerveau. Parce que le cerveau n'a pas l'espace qui va nous décider la place. Pourquoi? Parce que le cerveau a à 5 sens. Au moni, a 5 sens, a kali côté zali, a des moutons à sa gentillité, des moutons pour empêcher ngai, a bloc mingi mingi. Puis ce qui est dommage, c'est que, bloc au bout mouton, ça toujours bloc négatif. Et ça bloc négatif, mingi mingi ça rende ngwana. Au moni, bloc positif est plus négatif ndroya. C'est la raison pour laquelle la kendara au-delà ya cerveau nanga. Na zo contrôle la cerveau nanga. Et tant na su contrôle qui au-delà wana, dans temps na cerveau, azo réfléchir na place nanga te, azo figé. On a au-delà na dépasser donc na zo tigre même pas temps. Tant ce qu'on a na régulariser ma kamna ngai ya conscience nanga na au-delà ya cerveau nanga et pour monter ma ngai pe le quoi ça place à sentiment et zo bongisa donc na zo kota na likambo na za nango besoin na lati yango na zo vivre yango comme si c'était obtenir ki yango déjà. Et batebele ba na difficulté wana ya ko garder stabilité wana tant azo préparer eloko ou bien tant azo planifier eloko à garder stabilité que résultat na obtenir résultat batebele ba bunga en place wana mona allez abonoko tu vas doute abonoko tu vas négativité abonoko ta ba circonstance o ça traverse ça aux akinde mona circonstance oyo ndenge zakini ba ni négatif abonoko la ta négativité wana abonoko luka sikoyo ndena se défendre au cas où simbité qui mutu ezali mais ça blom so sala yango ya faut que de au-delà ya kimutu il faut vraiment ozala na bato asambela faut ça la spirituel en fait il faut obima na nzoto faut okomonta na angle moko spirituel omoni parce que nyonso zo sala ozala pouvoir nango imto zo contrôler imto diriger yango so ko 8 temps ko gérer yango bien otambusa yango bien peut s'en sortir bien de loko yango. C'est la raison pour laquelle nous avons sous société avoir likambuya conscience. Vraiment, joata ya ko garder ba image na ta conscience na yo ko travailler yango, ko lala na yango, ko lamuka na yango. Et lorsque nous sommes ça la vie, il faut au travailler yango au-delà ya connaissance et au-delà ya croyance na yo. Vous avez besoin au ça magasin ya munene. Ya travailler en fonction magasin wana zana image ya magasin wana tracer déjà croquis ya magasin wana na mutu na yo mona déjà ba meuble mona déjà biloko mona déjà ba kiye ba kutu bazo bima mona déjà ba résultat pourquoi parce que ça le magasin wana pour impressionner ba tuté mais pour au moins na mbongo oko ko pourvoir na ba besoin na yo na ba besoin ya famille na yo donc ça déjà but moko ya bien ou même nzambe yi oza au-delà à ce moment-là, idée en soi, et ça bien. Et intention, et ça fait bien. Parce que intention, c'est ça, c'est mon boulot. Au sein de ça, c'est l'eau, comme on peut bien, mais intention, c'est la cas négatif. Ya, change. Nous sommes dans la vie, mais on a intention positive. Mais on a intention, on servir bateau. On peut ça moto un plus. On ça que moto a évolué, on ça que moto a avancé. Vous comprenez, là, là, pas. Comme ça, la terre, que cerveau est contre la conscience T. Vous comprenez? Conscience est allée plus fort que cerveau. Conscience nous devons contrôler cerveau. Donc, ce notre travail comme important dans la vie nayo, que nous au-delà il y a connaissance, peu au-delà il y a croyance nayo. Que nous plus que les 5 sens. Les cas cerveau, que nous au-delà, soit tant ya ko méditer eloko wana. Méditation la kikaka, ezali kaka synonyme ya ko kota na kati eloko wana, ko se familiariser eloko wana. Ya oza changement oyo za nango besoin. Oza nango besoin changer vision na yo. Changer ndenge na yo ya kotala eloko. Tango ngo sala eloko, ko sala ngo en fonction ya mutu te, ko sala ngo en fonction ya ndenge bato ba kokanisa te, mais soit tant langage na yo ya conscience et comme un langage moko na cœur na yo de façon que bon soit pouvoir de coller à cerveau parce que cerveau est dans 5 sens il y a hôtel là autant
akotalela leur circonstance, akotalela leur environnement, akosalema calcul ebele. Mais yaya kende au-delà. Soki au-delà, omonaki ozasu na tante ya kovanda na badoute, ya kovanda na banégativité, ya kopesa bafoti mpo bato mosusu, ya komonaka eza mutu moto azoko bampeshe oyo yaya leka baniveau wana. Eloko mosusu na koyebisa yo ezali soki oza na besoin évoluer bien na vie, oza na besoin de se lever bien na vie, yaya yekola gratitude, yaya yekola gratitude. Eloko nyonso koya na vie na yo, eloko nyonso oyo koya na vie na yo yaya zala reconnaissant, zala reconnaissant à Dieu, zala reconnaissant parce que la reconnaissance eza ko ouvrir yo ba porte yaya, zala reconnaissant. Si on est reconnaissant, au moins, on peut changer, on peut évoluer dans la vie. C'est la raison pour laquelle, la remercie à Dieu, parce que ngai avant de sa prière, la prière à Dieu, parce que soit prière à qui, aïe, nzambe ça, la bonne, non, la prière à beauté. Ngai, Seigneur, merci pour ton amour. Seigneur, merci pour ta grâce. Seigneur, merci pour tes merveilles. Seigneur, merci pour les résultats positifs que j'ai déjà obtenus par rapport à ça et ça et ça et ça. Père, merci pour les résultats. Père, merci pour la bonne santé que tu as déjà accordée à tel et tel et tel et tel qui était malade. Alors que la personne est encore souffrant, mais je dis à mon Dieu que merci pour la bonne santé que tu as déjà accordée à telle personne qui était malade. Donc, je vais au-delà de ma connaissance. Yaya, zala na gratitude. Zala reconnaissant. Chaque jour, sur bimina tongo, yaya, salama comme ça, on peut tongo kozo wana poko yaya vanda sala bilan. Remercie Dieu pour ça. Joie tant ya ko remercier à Dieu par rapport à makambo ça et là yo. Par rapport à santé so accordé yo. Par rapport à paix, par rapport à tranquillité, yaya gratitude. Joie tant ya ko passer tant moko ya intimité na Dieu par rapport ya nyonso so se dérouler la vie na yo. Peu importe makambo se dérouler que journée wana zala reconnaissant. Zala reconnaissant. Et l'homme sous na koyebisa mon frère, et l'homme sous na koyebisa ma sœur. Okoki jamais kolamuka lobi na tongo no makambo so elekaki lelo. Donc lelo olekaki boye mutu ba pesa ki o passe mutu ba sala ki o mutu ba sala ki o boye. Yaya yekola ko pardonner. Yekola ko pardonner. Yekola ko mi pardonner yo moko. Journée nanga lekaki boye, na lobaki boye, na saki boye, na zone saki boye. Osuta ngoya na pola ndako osuta ko analyser journée nanga ezalaki. Yekola ko mi senga pardon, yekola ko mi pardonner, yekola ko pardonner mutu aza en face na yo. Ko pardonner mutu aza en face na yo, la kisi faut za la kaka bozonga ami collé serene bozaki avant, mokoki ko tambola na ba charge lourd tous les jours, te reçoit en attend, il y a qu'on fongola ba horizon positif na vie na oti. Si vous avez besoin d'un horizon positif et fongola na vie na, vous avez besoin d'élévation, vous avez besoin de makambo et bouger. Il faut qu'on libère ba tuna cœur na yo. Yekola ko limbisa. O limbisi mutu, oyebi ke ba niveau ozali tam su ba incompréhension et ça a dit par rapport à l'autre boye au s'organiser pour gérer l'autre boye ça là qui vous avez incompréhension vous en avez bien vous en avez bien mais vous avez bien sous coller sérété yaya yekola kulimbisa yaya yekola kulimbisa et surtout la reconnaissance chaque jour sur la muki yaya changement on a vu na yo banda ko planifier biloko na yo yaya mi pesa discipline ndenge ni olingi ozala na journal lelo ngala kuma osenga kaka question ya muna tongo nzima pesa ngai meilleure version na nga moko par rapport na nga moko qu'est-ce que j'ai besoin pour évoluer qu'est-ce que j'ai besoin pour avancer évolution na nga na changement na nga ezaka par rapport na nga par rapport entourage na nga parce que ce qui nga personnellement a changé changement na nga ko influencer autour na nga soki na komi na amour na kati na ngai na kopesa amour autour na ngai dans la facilité à rejoindre mutu nenga za ya ko accepter mutu nenga zali na ko sala effort na ko bannir jugement que à se comporter que boy pona boy donc na so sala effort que jugement est à la priorité na ngati jugement est à la priorité na ngati et dominer ngai te donc tant nous sommes comme nous lingala kende au-delà il y a 5 sens tu vois mon frère ma sœur
so oza besoin d'évoluer, oza besoin d'avancer. Yaya, banda ko régulariser makambo na mutu na yo, bimaka na 5 sens. Et moko kendaka au-delà ya 5 sens. Travailler na conscience na yo. Et osala o bien. Vraiment, oza nango besoin. Yango nazali na auto partager. Vraiment, nzamba spatela biso, nzamba sala biso grâce. De façon que, bastiso na pesi yo, esunga yo, et permettre yo, au changer. Vraiment, de façon que permettre un résultat positif au local na vie na yo, ozwa. Vraiment, nzamba zala na biso. Je crois que ce que moi j'aime et aux vraiment les bienvenus, ceux pour partager et aux bien, toujours la cadre de soutenir, c'est un habit, la cadre de tous se soutenir. Merci, vous allez bien, Zambia Zanabiso. À la prochaine.